target ezongi. Mais na modèle mosusu, na changer formule. On est là, bana Italie que l'andara toujours. Stargate News sur Carlos Makaya. Le le 30 juin, na kati ya poto na kati ya Italie toyoka nanu makambo banganga nzambe. Biba koloba, bantu ba biba kosambela. Poto une église toyoka bana ye tolanda bango toyoka nyoso tolobi. Minga kolobea te tokoyoka et puis bokolanda biso tolanda. Non i popoli, no. Se vanno a un territorio, vedono che circondano, sappiamo tutti che è provocato e tu che attivismo un popolo che ha una persona fa, tu non hai 1.000 euro, 2.000 euro per andare a uccidere perché ha fatto le unità. Quindi c'è un'opportunità, una possibilità per bloccare l'immigrazione, restituire all'Africa la sua ricchezza. C'è l'opportunità ovviamente, va bene, tutti gli africani possono tornare anche domani, però voi, se voi tornate indietro, noi torneremo tutti. Però, cari fratelli, non possiamo sempre condannare l'Occidente. Anche noi africani siamo consapevoli di questo e responsabili. Perché oggi come oggi quasi il 100% dei dirigenti sono africani. Anche loro sono peggio ancora, peggio dei loro figli. Peggio. Quindi è una responsabilità. Che noi africani dobbiamo riflettere sul nostro futuro, sul nostro popolo. Allora, prendiamo questa parola di San Paolo, che Cristo ci ha liberati per la libertà. La libertà fa parte della natura umana. E le brani del Vangelo, il Signore, preghiamo. Nous te prions, Seigneur, pour notre pays, la République démocratique du Congo, qu'il l'a mis sous les poids du fardeau des vicissitudes, de l'injustice et de tant d'autres difficultés. Puisse le Seigneur de bonté prêter l'oreille aux prières du peuple qui prie nuit et jour, pour qu'arrive l'heure de la paix et de la prospérité pour tous. Preghiamo. Pour tous les malades du monde entier, afin que le Seigneur leur accorde la guérison de l'âme et du corps. Preghiamo. Te lo chiediamo.
Oh Dio, che per mezzo dei siete sacramentali, con l'opera della redenzione, fa che il nostro servizio sacerdotale sia degno del sacrificio che celebriamo, per Cristo nostro Signore. Amen. Lelo eza le 30 juin, eza liboso na Italie, touti na messe sango, sikoyo toza na père François Poki, oyo bayebi bakoyeba kaka nani awa, tolingaki toyeba mpo touti na messe, wana toza na mwa bakestion mitoka. Père Alphonse, na Kisasa le 30 juin balobi ke eloko kosalama te mpo bakoza na basusi, balobi ke nyonso kaka balobaki wana tomi kopesa na ndenge po toza bato biso atomoni bino koorganize messe. Organize messe mpona nini? Omoni ndenge yo moko olobi ya 30 juin ezali indépendance, mboka na biso ezwa indépendance depuis kala. Biso toza na mboka te, toza na bapaya tovivre awa, tomoni mpe ntina liberté esengo ya indépendance ndenge ezaleli. Yango toyebi biso mpe ata kuna baboyi bato basangana mpo biso bino tokutana toyebi banganga nzambe esengeli tosambela mpo eloko oyo eleki liberté ezali te. Tosambeli makasi ke nzambe asunga ekolo na biso, asunga mpe baoyo bazali kokamba ekolo bayeba te peuple wana congolais asouffrir mingi e aza na posa avivre indépendance ne malamu.
à vivre indépendance n'est malamu tozala ki na durant ya tango ya célébration ya messe to moni yo lobi ba parole moko forte ba mindele ba kamu epesi bango mawa outolo ba ebele mais bande ko na biso ya ba congolais o baza musika ta musu ba koyoka ngote kokolo ba biso ba parole oyo lobi po ba meka ko comprendre tina nini penza lobi maloba wana bon na lobi maloba wana pamba te ya toyebi bien que ekolo na biso Congo eza ekolo moko ezali très riche tozana makambo ebele biloko ebele même bango moko pe bamindela ngo baleli bayebi babi mpona nini mboka oyo eza na biloko ebele boye or diamant cuivre coltan ndenge nini peuple azofe na misère yango nalakisi bango te soki tofe na misère wana pamba te mboka na biso ezali lokola gateau na biso eza lokola gateau na itali torta moni gateau soki mwana afete anniversaire na ye asalisi gateau akaboli na bandeko na ye ekolo na afrique ezali nde wana ko mpe Congo moto na moto ye azwi mwa morceau na ye ande azwi or na ye azwi diamant na ye azokoyeba te ke non awa nga nazwi esengeli mpe nasunga moto oyo apesi ngai eloko wana oyo bakolo babele wana bango bakoya bazwi bakei nango bandeko e batiki peuple na misère yango omoni mpe nalobi makambo ya immigration alors peuple nyonso moto nyonso asengeli na liberté asengeli azwa lipa nde tosambelaka na prière ya notre père quotidien ntango lipa ezangi epai na ngai nakende koluka mpa moninga bato bazali koya mpona nini yabi ke lipa ezali te yango bazokoluka ndenge moko mpe bango mpe ntango akala ezalaki après la seconde guerre mondiale bato ya Italie awa bakendeki na Amérique bakendeki na Argentine koluka lipa peuple d'Israël ntango mpe nzala ekoki na bango bakende Egypte koluka lipa Yesu Kristo ntango amoniki bazokomenase ye akende Egypte donc moto nyonso ntango amoni esika nazali bomoi la vie c'est un don ezali likabo namoni ke vie na ngai eza na danger na koluka esika kimi yali naza na nzala na okende esika ezaleli donc soki tolingi émigration esila esengeli ke biso nyonso tosangana moto ayebake non badirigant na biso bango oyo bakoloniza biso balobi oyo bazokoyana bayebake non tozobanga ime tolingi te bapaya baya na mboka na biso alors tozongisa oyo toyibeki mpa na bango obien totika bango tosalisa bango bakoka kobénéficie na biloko oyo baza nango wana epuis na bipo na biso bacongolais biso baafricain eza kaka mindele te biso moko mpe bato mingi biso moko mpe africain toali responsable po mingi bazocollaborer parce que ndenge akoya kaka te ayebi te esekani ezali biso moko tozosunga bango tolakisa bango tanto toza na opposition tozolite il faut que bapesi yo parti ya gateau wana obosani peuple na yo yo leo otondi na famille na yo obosani bango tosambeli ke nzambe afungola mayele afungola bwania afungola motema afungola miso ya bandeko nyonso bayeba kokabola na bandeko nyonso oyo baza na pasi ya biso eza gateau ndenge boyoki père Alphonse alobi Congo eza gateau bazokokabola yango balobi mpe bino mpe botikela biso mpe ata ndambo tolia boyoki alobi kaka non pour le gouvernement alobi mpona moto nyonso alobi na gouvernement alobi na peuple congolais alobi mpe na mindele abangi te ayoki mpe soni te abangi te ko mondele azali awa naloba non oyo bayebi azali na mese omoni kabi na bino en bref abien bref nyonso oyo toloba alobi na mondele alobi na biso alobi mpe na gouvernement yango boyoki père France alobi nyonso wana bon mpo tozoye mosika te tozoye mpe mingi te motuna bobele ya suka mpo tosuka na bino sikoyo père France bino bozali banganga nzambe conseil nini totoli nini oyo bokopesa bato ezala gouvernement ezala peuple congolais ezala moto nyonso tu mpo toyeba komilengela na mboka na biso ndeko nakati ndeko na ngai kubele nakati liloba kaka eza mpenza ya kosenga moto nyonso atya loboko na motema oyo aza na pouvoir aza na mbongo ayokela ndeko ni mawa totala ndenge ndeko na bapeuple azokokufa na nzala elongo kosenga mpenza na baoyo bakendaka koyiba na biso bandeko oyo tozokosalisa bango bayiba tokopesa bango occasion totya loboko na motema toyokela peuple mawa nga natalaka mingi tala bana na biso baleki na soki botama oyo abotami na este basala nini mpo banyokama kokende na zamba kokende na montagne kozonga boye basali nini toyoka mawa mpenza na baoyo bazwi pouvoir sika babiki baumeli babundi mpo bazwi pouvoir c'est bon mais tozela nini baozela nini mpo basalisa peuple akufa nzala te na biso banganga nzala moto na monde na ye na posa na ye na possibilité na ye aza nango tosangana comme on dit l'union fait la force soki omona Europe oyo ekomi boye parce que même bamindele oyo bakendaki libanda bazonga bapona balingi mboka na bango
Pour moi, les juifs Israël et comme à quatre pourquoi les juifs au bakenda kawana bazonga basangisa kambonga ata au bazonga te mais batinda kambonga biso te beke biso à étranger to songa bandi ko so mingi pour l'économie mais si comme là tout ça là au bazonga tout le monde appelle mususu ndenge nini azaki ana poto azalaki combattant tango azui kuna zima pouvoir bosser makambo nyonso o to atangaki awa o tamuna comme le roi donc pire que o batikana na donc tout sangana bomoko to linga ekolo na biso parce que biso ala pas ko bele ah ta papa même ceux qui n'ont pas la nationalité italienne des curé awa mais tout ça le bloc toujours na tolo na biso ta kunda na kunda yango tout ça là que malgré tout awa to zongaka moi misala mike to sana mboka fute bake mboka na biso to linga te to zonga yango ni ke to tiape na maboko to sangisa tout longola, hein, comme on dit en français, il faut enterrer notre hache de guerre pour avoir vraiment mon lame yamboka na biso. Alors on a il faut enterrer notre hache de guerre, botoyo kana to bongisa matoyo, to changer biso nyonso. Mawana biso, mawana bino, mawana peuple congolais. Alors na bandi pona lelo boyoki eza yangwana tokoko yoka. Biso nyonso to milenge. Restez branchés avec StargateNews.tv. Beaucoup de nouvelles unions sur le canal Italie. Stargate et Zongi. Mena modèle mosusu.